sera. À jamais tu seras. L'agneau sur les trônes. L'agneau sur les trônes. Oh, j'ai fléchi mes genoux. J'ai fléchi mes genoux pour t'adorer, toi seul. Nous allons dire merci encore à ce Dieu-là, au roi des rois, au Seigneur des seigneurs. C'est lui qui se suffit en lui-même. C'est lui qui a tout et c'est lui qui peut tout. Rien ne peut résister à son nom. Son nom est au-dessus de tout nom. Tous genoux fléchissent et toute langue confesse que Jésus est le Seigneur à la gloire du Père. Nous allons ensemble, Koloba, Lokumu Painaye, Tobondeli na Kongo na Yesu. Yahweh. Okumama Yahweh. Kumama Yahweh. Okumama Yahweh. Kumama Yahweh. Yo mosungi nanga, mosungi nanga. Ezali yo papa. Elikananga, epai na yo. Yo zali nzambe nanga. Kumama Yahweh. Kumama Yahweh. Kumama Yahweh. Kumama tobeleli yo yaya. Kumama Yahweh. Kumama esengo na bana e. Kumama Yahweh. Nini mokonzi na pesa na yo. Wolo malata ezali ya yo. Ozali nzambe nanga. Kumama Yahweh. Nini mokonzi epai na yo. Wolo palata epai na yo. Yozali nzambe nanga. Kumama Yahweh. Kolo Yesu kumama Yahweh ranga ye. Kolo Yesu kumama Yahweh. Kumama libanga la jalo kumama Yahweh ranga ye kumama. Kolo Yesu kumama Yahweh. Yonde libanga ya jalo. Kolo Yesu kumamelo melanga ye. Yesu we. Kolo Yesu kumama Yahweh. Oh yonde libanga na jalo. Kolo Yesu kumama Yahweh ranga ye. Yesu we. Kolo Yesu kumama Kumama Yahweh, kumama Yahweh, Yahweh. Oh, yonde libanga ya
Merci Tata. Nana pas il pas de kilo lengo wana. Nana pas il opération de kilo lengo wana. Maintenant ça que pas il a yon zamba kuta na kina yo. Adika ki bakangola ma 15 ans. Ce soir, cet après-midi, na lingeto ya se présenter la salle oyo Tata. Akuta na yo. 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 Mokonzi kuta na yo. Mokonzi kuta na mona na yo. Mokonzi mona ni bota na yo. Mokonzi sala bile mo pe bikam. Mokonzi bongola makam. Et pas ina oyo nyosa na kila mitungi si Tata mona ye. Tata sala na ye, Tata kuta na ye, Tata biki sa ye. Jésus. Oui, Marika. Alléluia. Jésus. Merci. Merci Jésus. Merci Jésus. Jésus le roi des rois. Tu es la présence. Tu es la présence. Tu es la présence. Alléluia. Jésus. Misonanga nangomba. Esikalo. Bikonanga ekuta. Oh no, sembolie. Misonanga nangomba. Esikalo. Bikonanga ekuta. Oh no, sembolie. Misonanga nangomba. Esikalo. Bikonanga ekuta. Qui a vaincu toutes choses. Jésus de Nazareth. Alonga Makambunios. Alonga Makambunios. Alonga Makambunios. Rien n'est impossible à Dieu. Tout est possible à Dieu. Et tout est possible à celui qui croit. Alléluia. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Côté les minimaux sonailles. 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 Parce que nous avons besoin d'ailleurs. Nous avons besoin d'ailleurs. Nous avons besoin d'ailleurs. Maman, mon père, nous avons besoin d'ailleurs. Mon frère, nous avons besoin d'ailleurs. Et les gars, c'est un moment merveilleux que qu'on monte de l'ensemble. C'est un moment merveilleux qu'on pousse les pays ensemble. C'est un moment merveilleux qu'on voit les ensemble véritablement. Maintenant, il nous a confrontés. Maintenant, il nous a confrontés. Maintenant, il nous a confrontés. Pas yo kayo. Nous nous a confrontés. Azara pas mon ayo. D'abord, on s'appelle la souki. D'abord, on s'appelle la commune la souka. D'abord, on s'appelle la personne ayo la kabolanga.
Il est capable pour toi. Il est capable pour toi. Il est entouré ça, bien-aimé. Ils ont embarrassé finalement. Jésus est présent. Jesus is there. Alléluia. Amen. Alléluia. Merci Jésus. Alléluia. Gloire au Seigneur. Glory to God. Jésus. Merci. When you say everything has been accomplished, I believe your word. I believe what you say. I believe your promise in our lives here. And today you will be still the same. Merci Jésus Forever. pour la présence. Thank you, Jesus, for Merci Jésus pour la Thank you for your love. Bonne la semaine, nous allons Kolo Yesu. Kolo Yesu. Ngai fuasi. Ngai fuasi. Na telemi liboso na yo. Liboso na moto na mokilité. Papa te, maman te, non côté. Mais na telemi liboso na ensemble. Oya sala likolo pesi. Tala bomo inanga. Eza na besoin na yo. Na komi na suka. Makambo tondi ngai mingi. Ma problème tondi ngai mingi. Ma difficulté tondi ngai mingi. Yondo sa solution. Yondo sa kimia bomo inanga. Yondo sa esengo bomo inanga. Yango na yeko se confier pa ina yo. Pour la besoin de solution. Nous avons besoin de solution. Nous avons besoin de kimia. Nous avons besoin de guérison. Nous avons besoin de changement. Au nom de Jésus, viens à la libre. Merci pour ça ensemble. Merci pour ça ensemble. Voilà, vous mettez les gars pour la voyager qui la zone, merci. Si vous mettez la Yesu, vous avez la gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Amen, amen. Amen. Ah, mbote ni sumingi na biso nyonso. Alléluia. Vraiment, to be honest, les gars comme Miss Bino. I miss you. Alléluia. I miss you for the time. I miss you for a very long time. Alléluia. Ata to bakana biso ke to bota makuna to uta kuna
Even we say that we were born there, mais je vous dis la vérité pour Kokango, faut nos âmes. but I'm telling you, for you, Hallelujah. there, Donc, c'est la monnaie que la mise penzale dit ah ouais les autres nangai. Alléluia. Faut pas kambo nyonso zo mo compliqué. everything was complicated. Alléluia. Mais lo kali boso nzamba zo lokumu. Let God be blessed. Na nyonso nzamba zo lokumu. In everything, let God be Atambola blessed. ki na biso penza très bien. Yes, you went with us. Very Tokenda ki good. pe to songi malam. We went and we came back. Merci Père dans nzambo. Thank you to the Lord. Alléluia. Amen. Merci pour la papa Jano. Thank you for Papa Jano, Au kabila biso tena ki l'église awa. who was here with us Absence ya pasteur. when the pastor was not there. En tout cas, tous eu un rapport à madame Mabete. Amen. Alléluia. Zamba pambolo mingi. Zamba pambola pe mama titina. Na libota mobimba pona soutien oyo. Alléluia. Amen. Ezalaka ndenge wana pe nzamba pambola ba mama nyonso te. Amen. Alléluia. Nzoka nde ba loro mbongo bazalaka awa. Ba mari misamu bazalaka awa. Alléluia. Tomoni ba tala wana ndenge nebimi. Alléluia. Yango wana en tout cas tobomba sous talent. Alléluia. Oyemba totikilaka ma pasteur tena ba redeka te biso We need to nyonso. sing, all of us. Alléluia. Amen. Ce qu'on a kosala ke banzemo musu biso to yembi banzemo so to ba yembi to kosala ngo pona biso no so to kongo na kati na yango. Alléluia. Amen. Amen. Yango na pesi proposition awa na suka awa na 18h 18h30 so ko kuta ya ta mingongo pamba ko yo ke kusunga. Ti ko mona kaka iboti pe mbumba et créer pe espace moko ko ba kampe ko ngene musu. Alléluia. Amen. Parce que moto nyonso azana palais. Moto nyonso azana dîme. Yes. Merci, merci Pédant Papa pour l'avenir. Alléluia. Amen. Et sorry mingi poso ki tamso kansa ke fana ke no mona ti ndako na blepa sezali na koko mona mbote olimbisa. And maybe you thought that I was going to visit your family, but I'm just saying sorry. Alléluia. Réalité à Congo yebi amote. Oya kenda ko ngam na olimbisa. Yeah. Transport ezana pasi moko na koki amote. Papa Olivier The na transport koki. is very difficult in Congo. Alléluia. On a eu une décision que prochainement si on a Congo il faut na za na moto kapuna. I've decided next time when I will go to Hallelujah. car with me there. Ba transport public est impossible. The public transport is not good at all. Alléluia. Eza mboka na bisa mboka mo kitoko na sepeli nango. Yeah, it is. Our country is very good. I like it. Na longo le plus de 20 ans nous donc les soutiens na longo au nom de Jésus. Amen. I've been more than 20 years I didn't go. I'll be going now. Alléluia. No. Na sepeli na mboka mo. Amen. Mais ça fait na makambo nango. But we also Transport boye. the transport is very difficult. Alléluia. Et puis population na mboka wana And okundi. there's a lot of people in this country. Pas si eza na Congo okundi mango. And a lot of people are suffering. Yango mona bato nyonso bakomaka basenga batonda kate. That's why you see everybody is only asking. Eza ba réalité pas sur tout monde na poto mona ba otindeli ndeko ba lie otinde baza ndenge wa. Yeah. Alléluia. Amen. Donc conseil na kopesa yo What I'm going to tell you, soki nzambe asungi yo kende if God kende yo moko vivre kimona mais tête à tête penati. If God wants you to go, Alléluia. go and see what Répondez-la I'm kami kuna tia saying. na bango Pray for them, pour ba changer. for them to change. Excès ya passe A lot of ya suffering komisi bandeko na biso bona. that has made them what they are Kaka now. mutema mabete mais lukoso eleki degré. That's why they're asking a lot. Alléluia. Omoni soko so lia lipa When you're eating a bread, lipa moko mais soki Oui. lukoso eleki okoli ata 10 pain. but Na place if olia moko pour maningo suba partager. Si vous voulez osala na Congo, na besoin de comprendre l'expression. this is what is happening in Congo, Alléluia. Nous mona na ndeko na ye, oyo pena ndeko na ye, mais azo pimela ndeko ne pokala ye aswa. you will see people. Nzamba sunga mboka wana. Asunga mboka na biso. Batu babongo la pena mitema na solo baye babulingo. Omoni ba dote ya bino to sala malam. Kala eza réalité moko oyo place musezo sala patia. What we're preaching to you here to do Yango na what Bible God dit, wants. ce peuple mon nom de lèvres mais leur cœur est éloigné de moi. Parce qu'on aurait na munoko mais mitema na bango eza mosika. Amen. They glorify me with the word, but their heart is very far Oyi from na me. bandeko na biso ote. Don't hate them. To prier pour na tia na bango. Pray for them. Pe to luka ko sunga bango ko encadrer bango. And let's try to help them.
Si vous avez la possibilité de kosunga bango, tinda oyo kotinda. If you can help, Mais longola espoir que kotinda no wana e kosala yo ke ofungwa mo kende liboso. but don't think because you have said something there it will help you. So que to tu go. vas nous avoir ma bêta mon soto. Voilà. Alléluia. Amen. On est à la réalité ba kenda ba yebi. Those Mais things ça are real. va constat on a la salita on accueilli. Mais je vous encourage que to bonde la kami pour mboka wana. I'm telling you to pray for the country, To bonde pe on de kona biso. to pray for our brothers and Il n'y a pas sisters. une bonne. They, All the country doesn't have a good policy. ba social media bo tika na meza mama lo kutana bazola. Whatever you see in the social media, Mais it's not real. il y a une autre réalité ça kuna. There is something else there. La politicien va tata na mama wa population te. Those politicians don't like Bazo ye the bate country. bazo lia ndenge nini bazo lata ndenge nini bazo tambola ndenge nini tali bango te. Amen. Tala to bongela na mi pona mboka na biso. Amen. To lubaka ba mindele ba mabe. We Bazo always mabe say, na bango mais quelque part Those ata les people choses here ya are terme qui ata 1% au monde. but they do something Les good for gens the country. souffrent sérieusement. But in country, people are really in pain. Alléluia. Amen. Na même qui bana pour ba mona. I brought my kids there to see. Tant ba moni When they saw it, Joël Aleli Joel cried. abidani He said, Daddy, na comprendre que kuna to sa beta. I understand that there we La are vie very na good. manya. Na bandele za ki somo zo ba mutu so to azo ka somo yemo. In the beginning, it was very hard for us. Alléluia. Amen. Mais ça mboka na biso. But it is our country. Alléluia. Bana so bozo opportunité au kende bokende pour pesa de somaye. If you get opportunity to go, please Naza do it. sûr que à la longue na future I think that in the makambo future, ebele so tozikaka ba leader moko ya bien. if you got good people there, Ça good les leaders, ebele bazo There's a yeba lot que of ça les ali. things to do there. But I Hallelujah. don't know that they can do Ebele. it. Ah Colette, okosala ba compagnie cleaning kuna ya ebele plus pas misala mais mutazo yeba ngo azate. Amen. Et c'est belé, c'est question que mboka ils ont organisé ba pesa biso opportunité pour monde mboka na yo. Amen. Alléluia. Et là comme sous na zolo. Something else I want to Il say, faut toter ka bande ko na biso. we need to preach to our To la brothers kisa and bango te sisters. ke biso te toza ba nzambe pour la tiana. Don't let them think that we On a are monté pe not. bande ko musuku na bazana ndeko na poto te. We have seen some people who don't have anybody in Europe, but they live. Alléluia. Omoni pe bien. And you see him is good. Ata bien ko le kate mais asa bien. Yeah, even Na mai la mutu. if it's water in the Na hand, ça va ko teka. Po biloko no sone teka makata tishu na nzela mtazo teka. everything there is for sale. Et là ko nyos. Mais bazo Everything. vivre bande ko. And they live. Alléluia. Amen. Biso to sunga bande ko na biso. Let's help them. Batika kozala banane ba lazy. Yeah. Bande ko na biso ba lazy basaki loko mota pana na bana tongo tipo papa na ndako. Some of them don't do nothing from Biso ke na the. ba victoire okuta bato bazo débrouiller. Ok na ba zambe okuta bato bazo Now, when you go to Victoire or to some market, you see people débrouiller. trying. Opportunité bande ko na yo. If you get opportunity for them, Yebisa bango. help them. Tell Alléluia. them. Awa pasi pesa. Here also, Bongo ate buka ango te. Tozo luka ngo pe ko luka. we Alléluia. it's also hard to Voilà find ça one kaka here. ba constat na sala ki. This is what I Ese found belé na there. ko lo bango no soutien so te ko so te belé. It is a lot, but I can't say everything today. Alléluia. Amen. Mais merci beaucoup pour na support na bino. But thank you for your support. Alléluia. Yango na koyebisa yo That's why I'm going to tell you ko bondela to pray, koya na église to come in the church. ezala découragement te. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Oyebi soki kosambisa me kozala makasi oyebi pasi ezala You know, if we will be judged, ezala ana poto. it will be here in Europe. Alléluia. Kolanda place omoni pe passer ebele te. Sambele esika wapi omoni nzambe azali. Don't follow where there is a lot of people, but pray where you see God is there. Alléluia. Amen. Oyo na poto awa na kata congélateur na yo ata lipe ezali. Maybe you in your fridge, you have bread, Mais na Afrique kuna na Congo but in Africa, moto azoya kosambela azoyeba kuta kolia nini. the one who's coming to pray doesn't know what he will eat. Alléluia. Amen. Mais baza ebele na kati na l'église. There are a lot inside the church. Alléluia.
Et ce qui nous va permettre de quoi na nzala na bamuna pasteur bakota na lola. If Ko God yo will- kutu oyo ozangi lo côté ce qui aura raté lola. En tout cas ça va problème na. If God will allow those people there who have nothing to enter the kingdom of God, how about you have everything here? Yaka to sambe na nzambe. Come here, we need to pray together. Amen. Amen. Et là comme nous na ko yebisa biso, Something else that we say, kufa ezo frapper ba na modèle moko sakanate. a lot of people are dying. Ezala kuna na Afrique kuna na Congo, ezala In awa Congo or here, ba bazo kufa. people are dying. Alléluia. Zamba sunga yo. Let God help you. Kufa te sans Jésus na kati na bomo. You don't need to die without Jesus Hallelujah. inside your Parce life. que ceux qui le ont sans Jésus. If you live this world Ils en without passent. Jesus, it's very painful. Alléluia. Amen. On a encouragé au côté Yesu liboso na kamuyo. Yes, I'm calling you to put Jesus in front of everything. Amen. Amen. Alléluia. Amen. To beteli Yesu na bokwasa. Adina lo bela thème moko ko eza na lamentation de Jérémie, I want to say, to speak about something that is in Jeremiah, chapitre Lamentation, 3. the 3rd chapter, Au banana na verset 16 from verse 16 tina verset 26. until verse 26. Mais thème na ngeza na verset 26. But what I'm going to say is really in the 26th verse. Amen. Amen. Il est bon d'attendre en silence les secours de l'Éternel. It is good to wait quietly for the. Eleki malamu na mutu It is good for azela someone to wait lisungi na nzambe the help of God akati na silence. in quiet, in peace. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Eloko na ngina lendisa biso yango oyo. That's what I want to tell all of us today. Alléluia. Amen. Silence Quietness eza nango kombo. is just a word. Alléluia. Amen. Mais ezali arme moko munene mpona mokristo. But it is Eza weapon mo munene mpona it is a mokristo. weapon for a Christian. Alléluia. Amen. À cause ya silence, Because of this quietness, le nom de Jésus a été souverainement élevé au-dessus de tout nom. the name of Jesus was put above all names. Alléluia. À cause ya silence, Because of this quietness, bakufi basala nini basekwa. the people who died was resurrected. Alléluia. À cause ya silence, Because of this quietness, babala kate basalaka nini babala. those who were not married got marriage. À cause ya silence, Because of this quietness, babeli babika. those who were sick, Ndeko oyo azalaki kobela azalaki na piscine à Bethesda plus de 38 ans. this brother who was sick there for 38 years, Abika à cause ya silence na ye. he was helped by Jesus because of this, Silence na linga lobela quietness. awa eza silence nini? What kind of quietness I want to talk about it here? Eza ndenge ozozwila ngo na définition oyo ozo comprendre te que silence tikala kimia kosala eloko mo te fanda ka kimia te. It is not what you maybe think when Mais nazolinga kolobela when silence selon la volonté de Dieu. but it is the quietness. Parce qu'il y a un silence Of oyo will of God. nzambe alingaka It is those kind of na things that silence are like, oyo nzambe asepelaka nango te. and that one. Ya hypocrisie te. Alléluia. It is not. Bato mingi baza ba silencieux mais baza ba hypocrite. Some people. Ngana lobaka na ngai te. Mais na kati na ye ayini batu koleka. I don't speak, but inside of him, he ate a lot of people. Alléluia. Ngai en tout cas na kipaka na ngai te. Mais na kati na ye azo mirmire makasi koleka. But inside of him is talking bad about people. Alléluia. Amen. Yoka na verset 17 de la Bible. In verse 17, Tu it m'as says, enlevé la paix. you took my peace. Je ne connais plus le bonheur. I don't see any goodness. 18. 18. Et je dis, And I said, ma force est perdue. I lost my. Je n'ai plus d'espérance en l'éternel. I don't have any more hope Verset of God. 19. 19. Quand je pense à ma détresse When I'm looking at what is paining me et à ma misère, and what is paining à me, l'abscesse et au poison, quand mon âme s'en souvient, when my soul said, elle est abattue au-dedans de moi.
My soul is in distress inside of me. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Il est bon d'attendre le silence, d'attendre les secours de l'Éternel en silence. Yeah, we have said here that it is good to wait on God patiently. Alléluia. Amen. Le Père de Jésus. The Father of Jesus. Who is your Father and I want to tell Jésus you, Jesus who died on the cross. The one who was killed on the cross. Yes, he was put on the grave, but I want to tell you, in God, there is only one il y God. a 3 personnes en lui. But there is 3 people. Le Père, le Fils et le Saint-Esprit. We have the Father, we have Je viens de parler du we have Père. the Holy Spirit. I've been talking about Je viens de the Father, parler du Fils. and I talk about Et je voudrais the qu'on te Son. parle du Saint-Esprit. But now I would like to talk about the Holy Toutes ces Spirit. personnes, All those people, all of them make one God. All of them are there to help you. en d'autres termes, la solution ya vie na yo. They have a solution for your life. En d'autres termes, la lobiko ya vie na yo. They have something good for En your life. d'autres termes, la plan moko ya malamu pour la vie na yo. They have a good plan for your life. En d'autres termes, bangonde mo babongisi bolamu pour la futur na yo. They have something good for your life. En d'autres termes, bangonde ba yebi we ko komela yo lobi. They know what will happen to you tomorrow. Siko ba sengi na yo. They're asking you. Nzambe wana sengi na yo. God is asking you O garder silence. to be quiet Bo secours nezalini e komela yo. for His help to reach you. Alléluia. Amen. Est-ce que nous devons comprendre là? Amen. Alléluia. Amen. Mais yo quand il solo e salemi ah. But look at what has happened Un here. grand prophète de Dieu. A big prophet of God. Alléluia. Mutu oyo prophète munene ya Nzambe. This man was a big prophet of God. Mais akokaki te ko garder silence na kati na bomoi na ye. But he couldn't wait patiently on God. Ne pensez pas que ba pasteur bazala kene na kimia. Don't think that all pastors, Oh ba prophète, oh ba docteur, ba ngala kimia. all doctors, all Bazala tina prière na biso they te. don't need Te tozala besoin ya prayers, prière na mutu nyonso. but we need your prayers. Alléluia. Amen. Tolekaka pe na banzela ya pasi. We also go Soki balekisi yo na to ndako mosali na Nzambe moko. sometimes when you go Ntango to mosusu makambo komona someone's kuna. house, Yo ko tokoloba ngana aza na nga bien. you might say, me, I'm Fona good. tika na position oyo ke ye. Let me stay in my way. Alléluia. Be like him. Mais Nzambe azali kolobela biso nyonso. But God is telling us, Parce que toza biso nyonso to royaume ya banani ya ba sacrifice kate. because we are all as priests, Ezala ba pasteur. pastors, Ezala biso bandimi. and all of us, Biso nyonso toza royaume moko ya bandanga ya Nzambe. all of us are priests in front of God. Alléluia. Amen. Alors nganga Nzambe moko awa. A priest of God here. Alobi boye. I said, Kombo na Jérémie. his name was Le Jeremiah, grand prophète. a big prophet. Na kati la prière na lobi olongoli ka kimia. When he was praying, he said, I don't have peace Na zo anymore. mona place bonheur zo utate. I don't see where my goodness will come. Alléluia. Amen. Ezana batusu kati na biso awa bazana kimia te. There is a lot of people here, maybe. who Aza are kuna not espoir te quiet. ke lobi makambo ko bonga. He doesn't even think that tomorrow things will change. Soka za jeune aza tena espoir te ka koko bala ta lobi. Maybe he's a youth, but he's not thinking that Atali he'll get soka za married mwana tomorrow. mwasi. Atali ba promesse ba fantilier ba pese tam sous 10. Maybe he's a girl, but he has seen a lot Oh of ya people already fantilier, oh lying ya to him. fantilier. Mr. John a fantilier, Mr. Ketibodi a fantilier, Mr. mon ami a fantilier, Mr. Sokina a fantilier. Bango nyonso a fantilier. All of them were just Anabi nga penza ngai. joking with Na us. kitoko na sala ngo. He said, me, Oyo nyonso ba ya ba fantilier ba fantilier. Est-ce na kopa? Alléluia. am I going to get married? Musote na nga na tangi ba classe nyonso. Another one said, I've Mais studied a musala lot, ya malonga ezati. but I don't have a good work. Ba chaîne boyi be botanga ba classe. You have been studying. You Nomona know mutu it. tangi classe. Some people have been Aza na diplôme ya university, université. Moyi musala na sala kata sala na Tesco. but sometimes he's working. Kotala bino moko balance ya université na Tesco. Look at that. He has studied. but Na choli musala mutu moko te mais totala ka balance. I don't say that this job is bad. Eh, mama, but I just want you université to see. Tesco. Est-ce que ça va là? Not in the uni, but Mutu it's, sama. Atali salaire no bazo futa ye. by looking at what they Nga pay him. penza est-ce que na kobonga? Look at when you look at his wages. Hallelujah. He said, Oza mutu aliboso te tika na yebisa yo. you are not the first one. Oza kaka yo moko te zo traverser
traverser makambo oyo. You are not the first one going to. Basali na Nzambe pe musu baleka na makambo oyo. A lot of. Et Jérémie aleka na makambo oyo pozo leka. Jeremiah has been there too. Alléluia. Amen. Alors force na ngai esili na yango. He said, I don't have any more strength. Et puis à ici. And he said, je n'ai plus d'espérance en l'Éternel. I don't have any hope in God anymore. Et comme il s'est dit, espoir n'est pas dans Nzambe, ils ont le soutien. I don't have hope on. Et ça n'a pas toujours passé l'église. Et ça va se dire que mais il y a beaucoup de personnes comme tel espoir n'est pas dans Nzambe. Inside himself, there is no more hope. Alléluia. Amen. Et pourquoi? You know why? Parce que ma kambwele qui est belé. Because there is a lot of things. Bandoto mabe mikolonios. Bad dream all the time. Akuta na basana na babonde la pour la tirer bandoto ngwesi na kakati. He has been to a lot of pastors. Yé pas on ingasa la table pour que eloko no saya ta soka keye simbakate. Anything you want to do doesn't work. Espoir azaki na wepa na Nzambe sa nini elongo. The hope he had of God has disappeared. Lelo. Today, God has sent me to tell you, please bring back your God to me. I don't know what you I don't know what you I don't know about your family. I don't know about your family. I don't know who those people who want those who are disturbing your life. But there are some priests who have lost hope on God. Jeremiah was speaking, what he will say will happen the same way. Alléluia. Amen. Peu importe dimension mais il y aura toujours un problème dans ta vie. God, you will always have a problem in your life. Sometimes God allows because He wants us to have always hope on Him. Alléluia. Alléluia. Amen. Est-ce que nous avons Amen. Yo kanisi. Do you think everyone who want to anyone who want to take off his he said my solution is because I don't want stress anymore, because I don't want I'm going to drink now. Alléluia. Amen. We say okay. Alléluia. Amen. He's drinking. He started to drink. At this time, he became drunk. Masculin, féminin, masculin, féminin, masculin, féminin. Problème. Papa Olivier. Oh garçon, yokabasuki. Yokaba arche. Mais les autres là pas, ils ont quitté malin malin. He will not change. Nothing will ever bring back. Alléluia. We will go. Alléluia. Amen. Ne pensez pas que makamusu bakoye biso yango nemi to ko changer et comme ma solution na kati na vie na. I want to tell you, my brother, it's not what they are telling you that will bring change. Alléluia. Masangate, drogue te, is not drug. Kindumba te, is not being koyiba te, is not stealing. Et loko nyoso tu wana. Jamais ko changer ka vie na yo. Never change your life. Alléluia. Amen. Le sel de what changer vie na yo. Les seuls qui ont la solution à la vie na yo. The only one Nzambe likolo na nyonso. Is God above everything. Atezo simbate. Even when it's not. Atozo nyokwama. Even when you're going through pain. Kotika Nzambe. Amen. Don't ever forsake God. Alléluia. Amen. Vous comprenez ngasi ko? Amen. Ya mwana Bible lobi awa, ezali malamu na mutu oyo agardaka silence pona kozela secours ya Nzambe. It is good for the one who's waiting patiently on God. Alléluia. Omoni mutu oyo azui masanga ache, azui drogue ache, azui banzoroko akati, ake kuna azui makamunoso tu wana. Wewe wana sani? The one who's taking drug, drinking, or going to see some. Amen. It shows that you don't expect God to act. The one who is only standing at the same place.
na ko bouger te na ko seyelo ko moko te. Donc silence est naza calme, naza tranquille. Yes, silence Alléluia. Tala zala calme, zala tranquille. Be patient. Secours Nzambe koya. Mais tant ngai na telemi awa. When I'm standing here, na tali côté na mona papa Jano. I'm looking this side, I'm see Papa Jano. Na chemise. With his shirt. Na kepa na ye. I come to him. Na zui chemise na ye. I took his shirt. Alléluia. Ye fatika na motolo pe na fona za chemise na ye. I want his shirt. Est-ce qu'il a gardé silence dans là? Est-ce que Nzamba ko sala ngali kambo? God will never do something for Alléluia. you. Please na zo beg yo na mokolo na lelo. I'm begging you today. Na zo beg yo na mokolo na lelo. I'm begging you today To garder silence. to be patient, to wait patiently on God for Him to Hallelujah. do something in our lives. Lisusu baza ndenge nini? Some, Tanga zo kuta na makambo. when Abandi ko complain. he start complaining. Alléluia. Amen. Complain pas na ye komi too much. We see him complaining a lot. C'est-à-dire akobanda ko cher likambo na mutu nyonso akoko cher te. He will be telling everybody his Ti problem. akoti na toilette. Even in the loo. Akoti na toilette. Mabando ko cher problème na banjiti. Ndinji. Yosa muninga na ngati siko. Nga na zo nyokwa ma. You will see him telling Makambo na zo tambola te. Libala na zo tambola te. Alléluia. everybody is not good. Alléluia. Alright. Ola soro na nzambe. Instead of talking to God, Ya abandi ko soro na batu. he's talking to people. Yoka mtu msawa bisa ama tete na. Muni makambo wana. Mais kama muni papa moko zana sima kuna. Someone will tell Soka sele you, ka cri. Et go to simba that man there, he will give you something and everything. andi makata salini. Andimi. Batu musuba simba kisi ezate na volonté na ye. Mais c'est parce que muninga mo mutayi bisa ke soka salika boy. Aussi sima kamunyo sotu. Some people went to the devil because they Yoka ne bala baka. Oko mana yo mutu te. They will tell you, you don't kill Oko sa de someone. loko moko te. Bisa ko simbi kaka e bongisi makamuno malamo mutu asepeli na yo. You will just Nana yebisi yo kisi ebo makate ebo ngisa kabaka. Nana yebisi who yo. has told you that those things doesn't kill. Baba daga nengola. Me suka nango pesa mama na yo. Suka nango pesa mwana na yo. Suka nango pesa mukongo na yo. Suka nango pesa boy pesa bozongisa bo. Amen. Tata moka lwe na pesi siko nyonso. A man said, I've given everything already. Ba yebisa kingeza kibote. They didn't tell me. Aba nanga sona yeka ka mama ka mokongo. They told me Na ya na pesi everything mama, will be okay. na pesi papa, na pesi baleti nyonso. Moi si nyonso na zo pesi. And Siko tina na ngo nini? why Yoka not? baninga no sala kalma bi tina lembi. They told him, no, Muninga na mwa kene pasi ba se bela bi. Soko pela fimu wasi wana. Ba ko senga ika. even I get Ona it. ngo ko soko marisha ni ba senga ika. Na missiono. Yo siko yoka le ba yo bonga bela pesa nyonso na sala mengalo la mbongo neki. Na sala besoka mwabila lembi la mbongo wana. Hallelujah. Soko yebite na bato oyo baso dondwa wana bana bambo bakunuko lemba na kisi yango. Siko yo so kende wapi? Amen. Alléluia. Be careful. Jésus revient bientôt. Jesus is coming soon. Il est bon d'attendre les secours en silence. Wait on God Dis quand on va patiently. complainer, va dans le calme. Don't complain. N'ayez que ça se battre. N'ayez que ça se marcher. I know it's hard for Mais il y you, a pas encore. but Shokin zamba sali. if God is Shokin there, zamba za pour la tira na yo. if God is with you, Makambo bon wana. everything will change. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nano mona muto souffrir te. Tam sio zo ganga ono zo balbana zo souffrir zo. Yo so mona ba souffrir. Maybe you think that your situation is very bad. Tala. Yo fonda tala kitia. Mais ça na mutu mususu. Kitia pamba sana ngote. But there is people who don't have even a chain. Yo na tata sapato wana. Mais ça na mutu mususu sapato mama sana ngote. Some people don't have shoes. Biso on a des exemples là dans sanga ba sapato. I'm someone who didn't have it. Ngai. Tana sanga ka sapato. Na bi souffrance ko sanga sapato. Yo zana ngolelo. Mais ngala sanga ka. Alléluia. Hey, nzamba za mala. Amen. Olati sapato boye. You wearing a shoe? Akina mpa bachaka semba chisi bachela ngasema tellement que sapato iso simba kana bachaka ta semaine. Basuwa selinga semaine ya nini? Ya nini? Ya carton. E ba carton akasi wana. Achelinga mu. Donc muto pas kosinenga. Mais ils ont 4 jours carton bien ache sapato semaine la carton. Tozo ke na fête na mani. Mbule beta kate. Siko carton na mai. Dans la kotika loko na kata mai boy.
carte mon deuxième etenya liboso elongwe ikaya ba mibale elongwe ya misato elongwe carte esi la carte esi siko na tikali na nini ya likolo atikali nini ya likolo na sekune elongwe saki et non, pas que dans la likolo, il y a bien la kiti. On a tani boye, et l'on présenté. Et puis ah, ma mère au salé. Ah ma bien, on est tout temps là, na côte saka le kolo boy, c'était chiu. Je peux kangi kanda. C'était ses côtés. Tu connais ça va mon longo là, et ça nous ont supporté. Non. Maman tu n'as pas c'était. Aujourd'hui, on va raconter mon lit, moi. À partir du lit, moi, non, longola. Si on a ça, la fête. On a fait fête, parce que tu as un souk à kuna. Si on fait le look up, moi, yo, bi, matin, on va longola, c'était. Longola, c'était. T'as là, tout le monde va passer. Alléluia. Gani ça me kamba sapato. Ya mon zamba pangola ba sapato donc la sapato. God has blessed me for a lot. Quand ça sapato ko ça, ya bien aller que même la baquette. Bona mona makam. Because I've been. I went to buy shoes. Oh. Tu vois, et ça, on a fait une moule à faire bête. T'as une moule bêti, ça passe avec une noire et bon, on monte. The shoes that was black. Ça va te changer couleur. Tu vois ça, on a gagné, on a fait, and this one is for the 10. Tu vas checker qu'il faut l'envoyer à la na sombi ka bona que les fêtes c'est que sombi kaka na ngina li papa to comme na sombi na suivi papa na côté na sachet na ça pas to aller na tibiso to fête mbule beta ka te ero ko za na camionete mbule beta ka te beti couleur nyo se kui bon faut la couleur à ça pas to na ko li na mote look at the color, you know, like Sonia ndengo la bana ngani Sonia ba refes so do boyo barango ezate donc batali sapato ba bien mwana ko sala boye. Alléluia. Là on mona na kumisa ka mwasi na ngai aibi place nini o basi musuma tikinga maramono. On sapato changer couleur lié parce que c'est là que that's why I'm always grateful to my wife. Alléluia. Akira mais malgré qu'on a changé ma couleur, on a sauté pour encourager Gagaté, tout le monde. My wife was still there. She didn't leave me. I removed it and I was walking back. Passi! Non, on est passé. Oh, ce monde, voilà, c'est rien. C'est pourquoi je what you are going through is nothing. That's why I want to tell you. Avant qu'on a passé, Dieu est capable de faire quelque chose afin que ta vie change. For your life to change. Rien n'est impossible à Dieu. Tout est possible à Dieu et tout est possible à celui qui croit. C'est pourquoi nous sommes sortis de nous. Il est bon d'attendre les secours de l'Éternel en silence. Gardez silence. Keep quiet. God will do something. Je sais que mon Rédempteur est vivant. Il se lèvera le dernier. Job said, I know my God is there. Parce que Job a mon âme. Bien aimé, avant de comment on passe, avant de comment on passe, avant de comment on passe. Mais quand est-ce que Job a été comment? But when, quand est-ce que nous avons été Job? When God, dans chapitre 41, it was in chapter 42. Alléluia. Amen. Vie à monter dans le chapitre. Your life. Même chose sur le canal dans chapitre 2. Some maybe you are. Même chose sur le canal dans chapitre 3. Amen. Maybe it's only. Quand on qu'on se suicide, don't kill yourself. Don't kill yourself. Ayez encore l'espoir. Amen. Hope. Alléluia. Pour la vie de ma chaîne, ayez encore l'espoir. Ma famille va tricailler. Even you have abandonné. Mais ça là ensemble. Tu vas pas abandonner. Abandon you, forgot about you. Alléluia. But God will Alléluia. About you. I've been through all the things. That's why I don't mock people. I know where I came Alléluia. from. Some people have been born in good family. I've been sleeping in Alléluia.
C'est que ce que nous avons changé dans l'élo. Nous avons mis ça dans l'été. Attention, nous avons gardé silence dans tel ensemble. Amen. Nous avons exhorté l'élo. This is what I want you to tell me today. Gardez silence. Tika kolela. Tika kotonga. Tika kofinga. Tika kotala gauche. Tika kotala droite. Oh bango. Don't look at other people. Voilà, ça la likambuna ça likambuna. What can you do? Gloire au Seigneur. C'est pas là qu'on a réussi à mon union surtout. Be happy when people succeed. When someone gets married, amen. Alléluia. Let everyone be where God wants you to be. Nous connaissons ça, parce que nous sommes des millionnaires. Quand vous Maybe God will replace someone here. Amen. So bazongi si yo sima batala yo kuka kotelema. Batala biso ba sapa bazongi sa sima kuna. Ba mona ka sete na likolo ko kotambo. Mais les loso tambola yo pe yo ka ba fier. Ah tout tika ba shira ko. Alléluia. Ba o ba sala kala ba mbongo le ba kita. Mais président du Suba o ya Congo. To sanga na mboko. Nanda kwa nini? Ya kansil lokola yo na to bana ba kansil. Ma il fut président du Congo Brazzaville. Tala mbongo. Voyez Mobutu. Ake kunda baso bomba tine ne ma ba filma ngozate. Ake kunda bana Maroc talambo et tigala kuna la Suisse. Alléluia. Tala. Moko ko to vanda ka to kanisa ka pe. Alléluia. Amen. Yango to te yabino to sala malam, to konte ko sala malam, to tonga ba relation, to konte ko tonga ba relation. Soko moni ne moninga za moninga mabe. Wana koina te mo bendeli na ndenge ya système. Amen. Alléluia. Amen. Les mauvais compagnons corrompent toujours les bons, hein? Mais, wa baby sa yote, a baby sa libala na yote, a baby sa ba misu ba salia, soka bando sa la commentaire na libala na yo. Olobi me ya ye feza pendant la manaka, mais tant qu'on va vérifier ye, ezala kaka. Ya ye ezala, mais soka sa commentaire ba yeta, mba na ça yo peut falloir tika ye. Yo peut tu na ya yo so tiki. Donc on a na ko ba la mbundu, di coste ma ko ba la mbundu. Alléluia. Il faut faire très attention. Qu'on divorce. Très cher pour la barre. Très cher pour la famille. Alléluia. Supporter. Tel est l'ensemble. L'homme est possible. Na prophétiser les colons. Amen. Na bamboli na komora yo. Zamba sala yo grâce. Zamba bondisa yo. Zamba kokisa posa na les colons yo. Asala yo mutuka simokila te. Apesa yo motema na zali ko. Maloba na nzambe kokisa mali colons yo. Il est bon d'attendre les secours de l'Éternel en silence. Maloba yo pesika. Meta baba molo na motu li colons yo so. Akombo na Yesu. Amen. Amen. Oh. Ya solo ezali maloba malamu biso toyoki lelo. Amen. Amen. Yango ndeko na ngai tozelaka nani Nzambe. Toyebaki Nzambe atelemaka kaka. Nzambe wana azali oyo ayebisa biso que oyo wapi ya lobi asalaka nini akokisaka. Amen. Lokola loba yango ekosala nini ekokokisama. Ozali ya ye aloba na biso boye. À combien plus forte raison Dieu ne donnera-t-il pas de bonnes choses à ceux qui le lui demandent? C'est continuer kosenga Nzambe. Ata omoni yango ekokisami lelo te. Ndeko na nga lobi ta kokolamuka sala nini senga lisusu. Soko omoni yango ekokisami te. Continuer kosenga jusqu'à ce que okomona Nzambe wana kosala nini akokokisa maloba na ye. Amen. Yango na lingi to bondela ndeko na ngai. Tokokanga miso na biso. Alléluia. Gloire
gloire, gloire à l'agneau, l'agneau de Dieu, gloire, alléluia, gloire, gloire à l'agneau, car il est glorieux et digne de régner, l'agneau est souverain. Nous élevons nos voix pour l'adorer, l'agneau est souverain. Solo akotisa patience na kati na yo okoma moto oyo ozali kozela ya solo epai ya nzambe wana soki okungisaki espoir na yo soki okungisaki hope na yo ya solo osenga na nzambe azongisela yo yango tomona yango awa hope espoir espérance ezali arme monene oyo biso tokungisaka na yango satan yango tobondeli bondela nzambe ya solo ozala jamais plus désespéré na kati na vie na yo mais ozela nzambe wana na kati na kimia patiemment tika bokomona nzambe wana kosala tobondeli biso nyonso na kombo na Yesu Christ. Alléluia, alléluia. Seigneur de gloire, nous allons prier. Oh Père de gloire, tu as dit que la patience était un fruit du Saint-Esprit. Nous prions, Éternel des armées, pour que patience et contre la kati na moko na biso nzambe na bomoi na yeko bonde na yo lelo nzambe kosenga na yo ete ozongisa na kati na biso mokonzi. Oh papa na oyo nyonso abungisaki nzambe na bomoi espoir na ye oyo azali kozela lisusu eloko te oyo akoma koloba nzambe asalaka te papa ozongisa espoir na kati na ye atalela mobele yo nzambe ya solution. Oh Seigneur de gloire, nous te prions, nous te le demandons au nom de Jésus-Christ. La bonne lieu pour la bandeko awa nzambe oyo nyonso yoki mateya oyo ekobima ye awa Seigneur de gloire atala lisusu problème na ete atala nde yo nzambe atala monene ya problème na ete atala nde monene ya yo nzambe oyo solo asalaka koleka nyonso oyo akela likolo na se oyo eloko moko te ekoki kolembisa ye nzambe. Oh papa na bondeli yo osimba mitema ya bana na yo nzambe na nguya oyo nyonso alembaki alobaki ete akobondelaka lisusu te nzambe na nguya ozongisa ye na nzela na yo papa opesa ye makasi ya kobondela nzambe na kombo na Yesu ndenge nazali kobondela oyo nzambe na nguya oyo nyonso nzambe papa amonaki ete alembi asi akomaki na suka azalaki désespéré Seigneur de gloire na bondeli yo ozongisa espoir na kati na ye nzambe atalela mobele yo oyebisa biso nzambe papa ete biso na biso etalela mobele yo nzambe etalela moto mosusu te papa yango ozali l'auteur et le consommateur de notre foi. Je prie éternel de gloire que tu augmentes la foi na kati na biso nzambe au nom de Jésus. Augmente la foi, augmente la foi, augmente la foi de mes frères au nom de Jésus. Que la gloire te revienne à jamais, Seigneur. Que la gloire te revienne à jamais, éternel de gloire. Oh Seigneur de les armées, Matéa oyo ele kapamba te, Matéa oyo nzambe evanda na kati na biso mokonzi, Matéa oyo ebota mbuma na kati na biso nzambe, nyonso na mobele na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo. Que la gloire te revienne encore une fois au nom de Jésus. Amen. Amen. Tokomi na tango to bikito kabela nzambe. Lelo la pesi elaka osalena yosopona yo Kola Yesu yosopona yo Yahweh lelo la pesi elaka tobondeli mpona baofrande epesami epongo tobondeli mpe mpona kozonga na biso nzambe azala na biso atambola na biso abate na biso totiki mpe semene tokobanda na kati na maboko na ye tobondeli na kombo na Yesu Kristo. Seigneur, nous voulons vraiment te dire merci.
mpona bafambe oyo nzambe na bango etika ete kontribue na mosala na yo nzambe na nguya papa oyo yo loba nzambe ekokisama mpona bana na yo na nkombo na yesu nzambe lelo yango papa yokotika mpe kozonga na biso na kati na maboko na yo nzambe otambola na biso mokonzi na bomoi yo nde mobateli ya solo batela biso nzambe na nguya na nkombo na yesu tozali kobonela nguya le roi de roi, le Seigneur de Seigneur. Alléluia, papa. Semaine de Kobana Nzambe. Mais à la semaine, il y a un papa la Nzambe, la Bomo, il faut la Boko, la Biso, la Congo, la Yesu, Nzambe de Loka. Oui, on se dit, nous avons le pasteur Nzambe, et quitte la Kati, la Bomo, la Boko, la Biso, au nom de Jésus, de la gloire, de la louange. Oui, éternel, les appels de soir, on ne jamais. Au nom de Jésus-Christ. Merci, Seigneur Jésus. Kolo topamboli yo pona mokolo na lelo topamboli yo pona service ya lelo banda tobandaki no tokomi na suka oza alpha pe oza omega. Merci pour la message, merci pour la intervention moko na moko, merci pour la support ya moko na moko, et puis merci pour la olamo na yo likolo na biso ici la kate malobato yo kilelo evanda pe za la misala na kati na biso. Zonga na zona kimia semaine mo bato pamboli yango au nom de Jésus. To pamboli offrande ya lelo, pe to pamboli source nango digne sera béni au nom de Jésus. Pe to pamboli encore une fois de plus vacances ya bana ici ba démarrer qui vacances na bango. To zongi ici bana na biso maboko na yo o batela kino ba aussi sa vacances oyo dégâts moko incident moko te likolo na bango au nom de Jésus. To pamboli ba yaya nyonso bazotanga na université ba yaya nyonso ezekeli batanga fongola ba porte pote bazwa ba place yawe pesa bango pe misala pe pesa bango futur ya malamu bao bazana ba projet ya mabala to pamboli yango au nom de Jésus. Libala otozana mona mikolo ezali koya ya couple fifi fidèle na maboko na yo ezala béni au nom de Jésus. Tika ete kombo na yo kumisama na semaine ya mobimba pe misala na biso la béni na kombo na Yesu to prier. Amen. Amen.